Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss de boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss. Bon Blandine Osako aza kopupola Mami Ngeni na Youri Kalenga en tout cas bobongama boyoka gout ya rando. Mbote ba papa ba maman ba ndeko mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebes. Mbote ba Sainte Marie, Sainte Therèse, Sainte Ingrid, Kabo. Bon, Blandine Osako, banda na yo. Toye ko kende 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 bonsoir à toi Josiane mondele ya ba mondele bonsoir à toi mwasi ya batu ya Julien eh baboya ba sambwa ba bonsoir à toi. Bon bonsoir Josiane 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 mondele bon En tout cas na sepelaka ndenge otikala. Loba na yo, continuer kopesa ba mbote. Esther Rodrigueza balobi mwasi ya batu ya kati ya libala eh Esther Rodrigueza omoni makambo nde tobanda osolola mukolo wana veut dire que soki nanu baloba yo te faut ozala kaka toujours motema mabe na batu so Nani nanu baloba ye te? Loba na yo. Esther Rodriguez azala toujours na sourire hum Eza aza mabe na ye te. visage rond lokola ngai eh putain Esther Rodriguez amona malamu ya tongo amela big up na yo ba bonsoir à toi bonsoir à toi encore Patty Barbie Barbichou Barbichette babi motema batu ya Ige maman bana nsete eh Bon Patty nga pe Barbie napesi yo bango bongo na bonsoir. ngai eh nga pe nakota regime eh Patty Barbie hum Olingi obanda nga lisusu nga kuna na nga na taille 38 40 sikoyo soki nalingi na konda lisusu donc Fatshi Barbie eh nga nao kaka tembe te oh eh 2020 Fatshi Barbie nga nao kaka na terrain kaka boye eh okomata nga lelo joyeux anniversaire à toi encore je bois du champagne à l'occasion de l'anniversaire de Fatshi Barbie Barbichou Barbichette joyeux anniversaire Barbie Fatshi Barbie akosaka age te 40 ans nde makambo Barbie eh Wumela nzambe apambola yo lisusu poto na poto donc balobi yo nde makambu. Bon nga pe napesi ye joyeux anniversaire quoi 40 ans bon felicitations ndenge okokisi 40 ans mais kosala ba crise ya quarantaine te bon loba na yo. Kotia ba mususu ba un coup kawoto zalaka zalaka nde yo quoi eh dedon didasque mutu na ngai papy barbie barbichou eh ba. Mais un coup kawo eza mami ngeni bon loba. Botuna Tresor Ngando, botuna President Shikito Mushashino, eh, botuna ba Cyril Kina, Bokukumu na ba Bolo, botuna, botuna ba Patrick Bika Ombre Jaune, botuna ba Brother Mabinga, bako expliquer bino qui est Blandine Osako na Patty Barbie. Ba Sandra Mwanza, trois fois carré, to, tokendaka bongo ba Nanou Mosese, ba Chuchu Luambo, ba Kuku Toya, poto na poto, veut dire que ba Shida Ibula, hmm, Ba Didi Tshibola mwasi ya mundele donc tokendaka ndenge wana ya biso nde toyemataka te donc tovandeli sikoyo ba champagne à l'occasion ya anniversaire ya Pathy Barbie oyo eza pena avant gout bosepela po to nager na kati ya ba veuve clicquot eh ba veuve clicquot te eh babi ba bonsoir na yo lisusu Pathy Barbie Barbichou ozolia en famille donc mua Wumela noko groupe femme de valeur ekobosana te po biso epai na biso bolingo eleka kimotema mabe te ezui blandine ele pathy ele pathy ele esther rodriguez ele esther rodriguez ele josiane mondial ele josiane mondial ele chocopicolina ele chocopicolina ele alex ballon d'or anti-zero biso ezalaka nde bongo pasi ya moninga toseka yango te ele alex ballon d'or ele mbala moko yolande molelo voilà. Mais obosani ngai bongo ngai elie ngai te bon esala eloko te continue loba na yo nazo zela nde opopola eloko ngai nayeli awa opopola na ndenge moko ya kitoko loba na yo maman. Donc na telemaki pona ko souhaiter joyeux anniversaire na Pathy Barbie po to passer na dossier na. Yango nazozela, yango nazozela pe batu baza kozela. Popula nga yoka gout, gout ya rando. Popula maman. Toluka tokabola dossier na biso ya mokolo ya lelo. Naza dejà na position. Tokabola dossier na biso ya mokolo ya lelo. Kabola. Ah champagne toujours parce que biso eh nga pe champagne ekomisa nga munene Pathy Barbier Te nzoto ya bien. ah te ya Julie Mubenga ya Julie Mubenga ah te ya Julie Mubenga wumela ma yaya cherie eh zua niveau ya Julie Mubenga teya nga na Kinshasa te na Banda wana banda. solola pardon ya Julie Mubenga eh bengela nga Dani Djuna Djuna baby Djunami eh Nzambe na bomoi nga nakumisaka bato pamba pamba te nga nakokumisa moto oyo namoni azoteya nga na nzela ya malamu. Mais okumisaki pe nani oyo mami ngeni bon esa eloko te pupula kaka pupula ngai nionso naza nango d'accord. Ya Julie Mubenga na Grand Hotel Pullman ekangama Danny Tsunami na Beatrice nga Blanine Osako na kati ya Berlin ah bino kanda bongo na ngai nabetela bino masolo nabeta bino makambo na nga te makambo mosusu oyo bino bokobanda kolobaka bokobanda kofingaka oh boye oh boye Ya Julie Mubenga pengwi Nga pe nazalaki temoin namonaki yo tango otiaki oza kosukola video opostaki en tout cas felicitations ezalaki kitoko nasepelaki. Kiti ya bokonzi en bon ou bien kiti ya rando? Pupula banda na yo banda eloko tozela yango wana. Esa eloko te change. Mokili yango elengi hein. Problème eza te. Omoni bana ba patron bana na nga ba jouaka ba kiti oyo nde tata na bango asombela bango eh tala Ah na bon? bino tata na bango akipa koyoka elengi ya vie pardon. Mokili yango elengi ko. Bon banda banda kopopola. Ok Mwana alongwa wana po modèle mama eh okopopola ebongi alongwa. Nzambe eh Tika koseka. Bonsoir bana membre bonsoir Bonsoir. bino nionso batu bolingaka Blandine Osako bonsoir na bino nionso voilà. Bonsoir bonsoir. Tozo solola solola. Popula Nga lelo popula. nazwi kiti ya mwana nga liboso eh. Balobi bana oyo ba tata ba kipaka. Balobi bana oyo bayokaka soni te ka papa na ye azo benga eh ayebi pena koloba papa. Ambo bon esa eloko te awa eza likambo ya bana te na ba papa eza likambo ya yo popolela biso mami ngeni popolela biso youri kalenga nga nayoka gout ya rando continue na yo. Bana oyo bazalaka maman j'ai besoin de zoyoka pena josiane mondele zo ya ba mondele. Ozo bwaka kaka neti nani aza kobwaka Chantal Bola zio josiane mondele po mutu abwaka kombo wana koleka Chantal Bola ti lelo nanu namona ye te mais loba na yo mutu nionso aza na modèle na ye. Wumela petit na ngai yo nde zalaka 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 veut dire que makambu nde. Awumela awumela. Nzambe bazo lala mais bao comprendre yango te bakomi ko kosa kosa makambu te mami ngeni oleka te. Niata ye. Mami ngeni vraiment na ndenge ideologie na ndenge ya canaille na ndenge ya mwa mposa okoleka epa blandine osako te mutu ayebi ko Popola ye. maitriser yo lokola nga aza te. Eh nani pesa nga Popola ye. biloko ya bana wana tour de Tika controle. mwana calme. Mami Ngeni, awa eza Blandine Osako mama. Ezoyebana. Ozolotaka olingo miyeba yeba te mami Ngeni okozonga na position oyo ozalaka deja. Zongisa ye. Mami Ngeni, omoni oza nyama na cage wa nkema wa nkusu wa kente wa komomi. Mama ye. Mami Ngeni, nga soki nazalaka vrai chérie koloba ozalaka vrai chérie normalement olingo kotelengana telengana telengana mibali te mami Ngeni. Na pose nazosolola na yo mami Ngeni. Popola ye Mami Ngeni popola. nazosolola na nga na yo. Okolobela mokili ke Blana awuti obenga mobali na ngai. Mami Ngeni, nga na bengi mode po na kende ko deborde. Ah bon, eya bongo? Mutu mutu ana te acte mwa busobologie yo osala na vie eza mode. Mode avandaka no na soni Mami Ngeni. Mode Mama ye. avandaka no na soni. Oh. Mami Ngeni azokoka te ba buzoba na yo a supporter ya trop ata batu bakoma kofinga ye na mukongo na yo Mami Ngeni. Nzambe na nga. Yonda Yolande Molelo. Yolande Molelo. Eh, Yolande Yolande mbote. Mondele Esther Rodriguez Chocopico Agnès Malondo Randy Pero. Aha. Tozokende na ngo kaka nde toyokanaki vraiment. Omoni nga na Popola. soki moke na biso vie na nga Mode Kabemba aza wana alingaka nga mingi vie na ngai ye vraiment c'est un homme aza alingaka kopesa basi respect ma akutana na nkusu moko boye mama moko ya mokolo ya zoba aza maladie psychique. Nani wana? Mama ye. Popula. Wambo. Nzambe na nga. Ambo. Ya solo. Ye moto atrika yo na kati hotel wana. Bon, loba nayebi te soki ye to soki nani. Mais pa na nga pupula kaka. Pupula kaka. Pupula, continue ko pupula. Okoyeba nani atrika yo. Pupula, pupula. Ye azomona te, nga kaka nazomona. Ambo. Oh. Na ndenge nini? Epai nini otyele misapi? Popula. Nga mpe na yo toza na butu. Oh. Ambo. Mama ye. Eh. Ambo. Eh. Bongo aza na ye. Ambo. Eh. Tika koloba bongo. Mama ye. Non. Na ndenge nini? Mais mami ngeni alobi akomi na page na ye yo obengi mobali na ye mpo ozoluka asokola pine mais bon popula na popula loba okoloba nga naza mpo na rando popula zwa na ye oh mama ye elakisi nini? Ambo. Oh. Nani wana? Mama ye. Wo. Wo. Eh, ezalaki bon. Mama ye. Ah bon? Yo kolo ko enregistre batu na banda opesa yo conseil nini mami ngeni bayokaka litoyi moko te mami ngeni oswana na batu vie mobimba Ya mami solo? ngeni tosolola na dani tsunami olingaka batu basolola na dani tsunami te pona Pupula. ngai dani losako nasolola na la marena olingaka nasolola na la marena te mami ngeni omoni kula omoni produit expire Nani mami wana? ngeni ngai nakolata omoni nde nalati yo vie mobimba ndima nga ke nalati yo penza Ndima nga Kobola. nazua controle ya nzoto na yo, vie na yo, mutu na yo, makambo nionso, globe terrestre eza nga Mama ye. Nazua pena controle ya mutu no mobimba ngai. Controle. Ndima nga parce que yango nde ekomisa yo bilobela, Ah yango bon. nde ekomisa yo bien te, so okomi moko boye ozalaka propre te, ozaka musala no kaka ya koyokela baninga ba zuwa, ozaka musala no ya Tika oloba koyokela bongo. baninga, mama bana zeke pion pion pion. Mami ngeni na tia nao globe terrestre pembeni hein sokoki kolinga. Bon tia kote kuna tia pembeni continue Voilà. kopupola Heure nazala pupula. besoin nango nako benga ngo nako zua ngo mbala moko mbala moko bako tiela nga ngo na maboko. Problème eza Ese te. Rodrigueza toleka na makambo ya solo mami ngeni eh Oyo pardon ezalaki makambo ya lokuta? parce que naosola no nalingi tosola na ndenge ya ba intello omoni na gaze yo Nyata. to na pose mami ngeni tika osala semblant ko Asali semblant Kosala nini? semblant te mami ngeni omoni kiti kiti oyo oyo ka pena kiti ya ba mwana nga liboso papa na bango asombelaka bango biloko mwana papa na mwana entreprise oh mami ngeni eh mami ngeni nga na bala mobali ya pauvre te na vie et puis na reconnaissaka papa ya bana na ngai parce que abala nga na bino nionso bomona okopesa nga ba photo po mami ngeni na lingi apesa nga nde ba photo tala likolo ya vitrine s'il te plait mami ngeni oyo eza devoir na opesa yo Oyo eza devoir tika kokosa kosa batu pamba pamba mami ngeni Okoki nga kotika no nalata ba photo. nalata liputa te mami ngeni nga feti na nga na kati ya Paris ebeta ba deux ba deux jours deux jours week-end successif pesa nga ngo nanu mami ngeni nga na bala na vanda na mibali Tika na ba ponaka photo, tika ba bango photo. omoni Blandine Osako omoni nga Azo mona te ye, azo mona te. omoni Blandine Osako eza trucage te Nayebi. oyo trucage te mami ngeni mami ngeni vie na ngai eza le pa eza le present na yo na le futur Nga mutu na tia ordre na vie na nga. Ah bon? Donc obombi photo yango? Olakisi kaka yo mais mobali olakisi te? Mais tango mosusu na photo yango ozalaka kosala defile de mode te? Bon, pupula. Voilà. Oyo nini? Lakisa na. Lakisa nga nazomona na koyebisa ye. Mais yo ozo expliquer ye. Lakisa nga photo esika ba bala yo. Mami ngeni ngai nazala na problème te omoni nga na na problème te. Ya Petite nini? sœur koko ya Junior Okito ya Stephane Okito ya Papy Okito ya Suzy Okito ya grande sœur ya Nancy Owanga ya Papy nionso ah boniko ya ba Fabrice boniko mami ngeni tosola bien mami ngeni tosolola bien nako pasa yo na boxe puis nako boxe yo boxe Eh. Mami ngeni oya eloko te oya lipapa mami ngeni eh nga na obeta lisolo mawu vini merci mwasi apata professeur Paul Osanta Ah bon? eh vieux na nga professeur Paul Osanta ya lelo te Oh. camarade ya bata grand frère na nga Junior Okito depuis nga nayeba professeur Paul Osanta yo ozala te mami ngeni yo ozala te mami ngeni moto apresente nga yo professeur Paul Osanta puis aboude yo na biso tozala na ba Ya solo? ba chuchu lwambo Eh. eh Tozali na ba Edo Mateus eh oh. Yo Oh. moto oyokisa mobali na yo soni likolo ya kindumba na Hollande. Ah bon. Kindumba pula ya mutu. Pupula, Pula pupula. ba yo pula sola munoko eza bimisa sola ya masuba sola toilette. Nzambe na nga. Na leki yo na proprete yo ke finga nga ozo finga nga na ba mur na yo na ba message. Pupula. WhatsApp. Mami ngeni na mona okoli otala. Omoni ndenge omona nga na reste okota chuma. Mami ngeni nga na diroka diroka ça veut dire que naza mokonzi. Ah bon? Eh. Ah bon? Ah bon? Nzambe na nga. Lakisa. Papa ya bana na nga oyo abala nga na vie nabota na ye bana mibale. Mais ozo lakisa kaka yo moko. Ti lelo natikala kobota te. Ça veut dire que nga Blandine Osako lokola nga mundele mutu abokola nga na mboka oyo nakola vraiment propre. Ça veut dire que nakosangisa sangisaka te. Yo pesa nga identite ya ba tata ya bana Na ndenge nini? Eh, zwa bosoto CV na Ah bon. Mami ngani pena yo rata vie oyo eloko te na ocontrole yo na mosika nayebisa to ke je vais te contrôler. Popola popola. Nako contrôler yo natia na likambo mami ngeni pembeni. Sikoyo banda ya mosusu. Kalenga yo mbwa zoba kizengi ya mobali. Bu. Yo tosangana nga na yo esika moko tozala na groupe epa otetela. Ah bon. Ozo comprendre? Otetela aza wana kobosana te akokosa te. Ozo comprendre? Nga na mutu moko nalinga kokosela mutu likambo te. Youri yo banda kolinga nga te. Ezalaka mission po mami nge na tina yo olinga nga. Ah bon. Ba genre mobali no munoko munene bien to asali to asola masebe. O maître Youri, maître yo Youri yo osala nga eloko nini? Yo pena nini osala nini? Osala Eh. nga eloko nini pena na tuki yo misapi yo Youri yo osala nga eloko nini? Nga na asara vi na yo. Popola popola. Wana osaleli nga nzembo. Oh. Tobini. Tote nanu Youri Kalenga nzembo oyo asaleli nga. Nabini kitoko. Ah bon. Youri Kalenga, zwa niveau ya busobologie ya mutu, olanda nga ti naza na Kinshasa naosa ba live na nga na Medlin. Na na mobali na nga na Medlin. Na na dio na nga na Kinshasa ya Julie Mubenga témoin bana ni tsunami témoin. Po biso nde tozali na Kinshasa wana ya Julie Mubenga na Grand Hotel de Kinshasa. Dani tsunami alalaka du premier au 30 na Béatrice nga na na Eh. Medlin. Zwa niveau. Mami ngeni ya niveau na yo te, o comprendre te. Eza niveau nani? Bato basangana sikoyo bazwi idéologie. Ah bon. Baninga bake koluka ba projet. Yuri, Yuri Kalenga zoba idiot ya mobali. Bakasa moko boye bana ye moko boye. Jo moko boye akola na vie ya pasi. Mama ye. Akoma kobota bana lokola eloko mosusu akotre partout. Eh. Atikela poto. Et puis babetaka ye na nsima babeta ye liboso. Pede moko boye ya jo. Tika koloba bongo. Napesi no nyama Yuri Kalenga zoba. Mamba kofinga baninga ya te. Bon, popola, fingaka. Popola ye. Popola ye vraiment, popola. Ah bon. Oh. Ya solo. Ah bon. Ah bon. Chéri to makangu. Ah bon. Ok. Nzambe na nga. Aha. Popola. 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 Ndenge nini? Ah bon. Mais ye alobi obengi ye mpona bosangisa nzoto. Ah bon. Popola, popola. Vide, silisa ye. Aha. Ye azomona te ngaka mna omona. Koko elengi ya elengi. Yo beta, yo beta. Toyebi. Popola, popola vraiment. Popola ye, popola. Akomi nani? Ah bon. Popola. Yele o. Ambo. Nini ozalaka ndoki? Omoni depuis professeur Paul Osanta aboya yo ndenge okoma yolela, ndenge okoma mitelengano. Popula, Olinga popula. oyo otiki, olingi oyo otiki, olingi Paul otiki. Epa. Olingi nakoma mpe lokola ya yo, mais sikoyo na age na yo, yo oleka mpo oza koko ya kala. Na Epa. age na yo nga nasi nasala deja vie. Omoni na Nyata. age na yo, age Loba. nga na nango lelo nga Blandine Misabu. Yo oleka age oyo boyebi kovandisa esprit te. Ambo. Mamingeli. Oyebi kaka kokende na bandaka banganga. Koluka buzoba. Ambo. Ntango navanda vi na ngai, ntango naboya na papa bana na ngai navanda calme. Ambo. Nabi te mokili eza ya keba keba. Olingi osala nga tritage na zoba ya mbwa kopalo ya Yuri Kalenga ba pate ezanga mutu na makolo. Wu wu wu. Foto moko boye, foto moko boye. Wu. Mutuka ya malonga te. Eh? Yango Yuri afinga afinga Fally Ipupa mabe afinga Heritier mabe. Eh. Omona dejà moto ya liboma yango il faut bosangana esika moko. Yuri j'ai juste un message pour toi namela nanu champagne hein. Mela na mela. Occasion ya Patty Barbie Barbichou. Mela vraiment po popola kitoko. Mama ye. Yuri Mami nge. Kalenga. Ok. Yuri Kalenga na prononce yango mpo nazanga papier te Yuri. Wu. Tokobetana nao makofi tokende mpe na mbila. Eh. Popola. Na bandi yo, yo moto obandi nga mokili nyonso emoni. Nga na moni Yuri te. Kalenga ya mama na yo, yoki yango Yuri Kalenga. Nini wana? Tata na yo moko, ozo comprendre Yuri Kalenga. Nini wana Mbakasa susu? moko boye, banda ye moko boye. Mama ye. Ojo moko boye, yo. Okasi yo kolala ngai. Ayoka elengi. Yo kasi yo kolala ngai Yuri Kalenga. Ayoka goût. Mamo ya poto na Dunkerque nyama. Aosala. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss Balobi, boss des boss Babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga mona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama. Eh nzambe na ngai. Ba boss bazali eh. Ba boss bazali. Eh JP Kiama, le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba bambote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss de boss.